بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة للناس. Bandeko balandi émission ya Risala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Avant toute chose et comme le veut la tradition, nous allons rendre hommage à Allah, le souverain maître de l'univers, qui m'a appelé au bout de Nzambe zaloté à prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ba oyo nyoso tu bazali kolanda nzela na ekino mukolo ya suka. Vendredi à l'élo, tozali qu'on se focaliser na 7e chapitre à 5 Coran. Chapitre à le lem qu'on appelle communément Suratul Araf. Suratul Araf na verset 157. Allah subhanahu wa ta'ala azali ko présenter biso mission ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah tant watinda qui est étant qu'une miséricorde pour l'humanité tout entière. Ayebisi biso na katkat dans le Coran al-Karim alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahu fi at-tawrati wal-injil yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. Allah subhanahu wa ta'ala azaliko yebsala biso awa na katkat na mokili soki tolingi to luka modèle, meilleur modèle à suivre ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ba enseignement na ye. Yango nde ezali enseignement oyo ekobongisa société. Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, tant qu'il na islam, islam ezali ko travailler dans l'homme. Et l'ingi était mutu, azala ya solo utile na katkat na société. Azala mutu pamba te. Alors c'est ainsi que azali ko présenter prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alobi était tajidunahu maktuban indahu fi taurati wal injil. Okokuta deja na katikati na Torah ya Moïse, okokuta deja na kati na évangile ya Yesu Masiya, atanyemaki ke akoyaka ntoma wana ndenge na katikati na Torah ya Moïse. Moïse azali koloba clairement prophétie azali ko pesa prophétie à venir à prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Que kozala na un prophète comme moi, a kozala lokola Moïse. Sokotali vie, ndenge Moïse a traversé vie na ye, na ndenge prophète d'Abisso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a traversé vie na ye, okokuta que ezali na ressemblance oyo Moïse alobaki yango na katika na Torah. Que Nzambe a suscité na katika na nation un prophète comme moi. Oyo azali ko ressembler ye. Tango prophète d'Abisso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abotamaki azalaki orphelin de père. Na soko keye pa ina Moïse okokuta que non Moïse abotami pe azalaki orphelin de père. Soko kei otali Moïse
Moïse alongwaki na Égypte, alongwe a se déplacer. Ndenge moko prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a se déplacer ki na Makka, akei na Médine. Soko tali lisusu Moïse, okokuta ya zwaki prophétie na 40 ans. Et de même prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azwaki prophétie na 40 ans. Alors ezali na ba ressemblance ebele oyo ezali ko prouver que na kati de Torah tango Moïse azali ko loba keno Nzambe akoya ko susciter un prophète comme moi. Ezali ko lakisa clairement que ezali toba na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'est ainsi que na kat dans le Coran il Karim na 7e chapitre na 5 Coran verset 157 ezali ko confirmer biso que tajidunahu maktuban indahum fi Tawra. Okokuta ye akomama bakamna ye komama na kat na Torah ya Moïse. Wal Injil na évangile ya Yesu. Ndenge moko Yesu atikaki prophétie que non après ye komata ekoyaka na un consolateur, le paraclet oyo akoyaka koloba makambo nyonso oyo bako transmettre epai na ye, et il vous annoncera des choses à venir. Na soki totali ba critère nyonso tu wana oyo Yesu Masia a décrire yango na katikati na évangile na ye, ozali ko concrétiser ya solo que non ya solo Yesu Masia azalaki kolobela na mayematali venir toba na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alors même na katika na Biblia bokuta bazali ko confirmer que prophète wana koyaka kozala illettré, ayebi ko tanga te, ayebi pe ko komate. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala a confirmé liloba wana alladhina yattabi'una rasula an-nabiy al-ummi. Prophète wana kozala atanga ayeba kotanga te pe ayeba kokomate. Po ezala miracle pona bato makambo oyo azali koloba na ba science oyo bazali ko découvrir yango na katikati na Coran. Ezali ko lekela bato comment est-ce que muto ayeba kotanga te ayebi pe kokomate. Azali koloba makambo oyo ezali ko salema na ba siècle na biso oyo. Azali koloba makambo oyo kotala tamsu na péninsule arabique mobimba komona ngote. Par exemple na katika na Coran kuti prophète sallallahu alayhi wa sallam a vu révélation azali koloba marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabriyan. Azali koloba keno ezali na bisika msu Nzambe asala na kati na ba bisika wana asali ete ba mai mibale soki ekutani okomona que jamais mai ya kotoyo ekota na kotoyo. Par exemple mai ya fleuve na mai ya océan, jamais okomona mai ya fleuve ekota na mai ya océan, pe okomona jamais esanga na mai ya océan na mai ya fleuve. Na katikati na ngo okomona ligne moko ezali wana. Soko kei par exemple na mboka na biso okei na banana okei komona place oyo mai ya fleuve ezali kokota na océan, oko découvrir réalité wana na vérité wana ndenge Coran ezali koloba. Mais si tu te poses la question de savoir un prophète illettré akoyeba science wana ndenge nini kuna na péninsule arabique, mais ayebi azali koloba makambo oyo ezali mi awa na katikati na Congo. Donc nyonso wana Allah subhanahu wa ta'ala salaki po ezala miracle. Na prophète wa sallallahu alayhi wa sallam tango Nzambe atindaki ye apesi ye mission, na mission na alobi yuhillu lahum at-tayyibat, aye ko rendre ba makambo ya kitoko e koma licite, biloko oyo ezali kitoko kolia yango to ya kosala yango a rendre yango licite. Ayebisi na bino alobi no bozala koliaka biloko ya boye. Par exemple kolia ngulu te,
na kolia ngulu te mingi selo bama na katikati na mokili awa keno ba musulman balia kangulu te boye na boye parce que soki ngulu abongalo ki soki asala ki ndenge nini to akenda kolia ebembe ya prophète Muhammad ne yango ba musulman balia kangulu te bazobosa na même mikande ya nzambe yo uta iko koleka na Lévitique 11 ezali koloba peke no soki omoni ata ebembe